Sengeli ya sala. Alléluia. Osoki mwasi azali don wana te. Mibali ebele bakotika laka kosala makambo esengela ki basala te. Amen. Amen. Ya wana balobaka na mokili soki omoni mwasi asali nini atelemi et soki omoni mobali atelemi yebaka eza na nini eza na mwasi moko na nsima na ye. Mwasi azali se don wana. Alléluia. Ya wana wa Nzambe aza koloba alobi nini que okoki na yo koherite biloko nyonso mais mwasi oyo ya mayele ya azali nini azali don oyo euti epai ya Nzambe. Amen. Oh, si seulement basi bakokaki comprendre eloko yango nini oyo bango bazali na miso ya Nzambe. Alléluia. Mokili oyo bakozala kati na misère vie. Alléluia. Bon comprendre ba maman na ngai eloko yango nini obino bozali. Bozali eloko ya pamba pamba te. Vous êtes un don. Alléluia. Tala Nzamba vandi alobi non non non. Na kosala na nga mutu. Oui. Après si mutu ba responsabilité, mais ayebi ke mutu na makambo wana mobali, je veux dire na makambo wana akokoka yango te. Il faut la pesa ye mutu oya boya kosunga ye. Mutu oya kokomisa ye makasi. Mutu oyo ya solo akokomisa ye eloko oyo ngana lingi ya koma. Mutu yango zanani, c'est la femme. Alléluia. Jacques 1:17 eza koloba. Toute grâce excellente. Alléluia. Toute grâce excellente et tout don parfait. Et où t'as wapi? Et où t'as pas ya Nzambe. Alléluia. Balobi toute grâce excellente. Nzambe dans Proverbe 18 verset 22. Azako lobanini, Bible lobi boye. Qui a trouvé une femme a trouvé quoi? Le bonheur. Mais c'est une grâce qui vient de Dieu. Alléluia. Passez le passage à moi. Proverbe 18, 22. Proverbe 18, 22, le Bible. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Amen. Donc, Balobini, Oyo a vu moi si, a vu nini, a vu bonheur. Donc, bonheur ya mobali, et koki kolekana esika mosusu te. Eza kolekana wapi, eza kolekana na nzela ya mwasi. C'est elle le bonheur. Alléluia. Ce qui est azalité, le bonheur aussi n'est pas là. Amen. Donc, on a mis la femme, hein, et cette grâce, oh, il n'y a pas un année, et pas un zambé. Et puis, il dit tout don parfait. Le roi de la femme est ce don. Et bon, eloko oyo nzambe apesaka. Ezalaka eloko oyo ya malamu. Nzambe akoki kopesa jamais mutu eloko ya mabe, jamais. Bible eza koloba, soki biso tokoki kopesa bana na biso biloko ya mabe te. Oh, mwana sengi yo lipa, okabati libango opesa ye, tosalaka yango te. Mwana sengi yo mbisi, okabati nyoka opesa ye, tosalaka yango te. Balobi, à combien plus forte raison Dieu ne donnera-t-il pas de bonnes choses namba oyo bazali kosenga ye. Alléluia. Donc Nzambe apesa kaka biloko ya malamu. Donc bino ndeko bozali wana boyeba ke bozali ba don, bozali eloko ya malamu oyo Nzambe asala nene apesi na mibali, apesi na bana, apesi na libota, apesi na église oyo tozali, apesi na mokili mobimba. Amen. Na Proverbe 3 na kolingaka tolandaka yango tokotanga yango te. Proverbe 3 10 tina 31 baza kolobela biso ndenge nini la femme idéale, la femme parfaite selon Nzambe asalaka. Proverbe 3 10 tina 31. Donc la femme idéale, la femme selon Dieu. Bible ça kolobaka que cette femme là c'est une femme vertueuse. Balobi, elle a plus de valeur que des perles. Alléluia. Donc, Moutou Oyo a vu cette femme-là vertueuse. A vu moi si Oyo, wana Oyo azali dans l'Iboso Nzambe. Ale bayango que moi si wana azana valeur koleka nini, koleka ba diamant, koleka ba or, koleka ba mabanga nyonso ya talo ata kutu basangisi yango bakotikala ka kokokana na moi si Oyo te azali don Oyo uti pa ya Nzambe. Donc c'est
Proverbe 31 à partir du verset 10, 10 à 31. Ok, sorry. Proverbe 31, 10, 10 à 31. En tout cas, sorry. Merci. Donc, une femme, Oyo, Azali, une femme vertueuse, Oyo Azali, dont Oyo Outia Paï dans Zambé, c'est une bonne ou une meilleure partenaire. Alléluia. Donc, Azali, Moutou Oya Solo, Soki Asangani na mobali na ye, Akozala Oyo Tobengi, partenaire. Donc, comment expliquer partenaire, pasteur? Mosungi. Il y a solo dans le domaine nyonso. Amen. Donc les gens pasteur à l'objet, on a ça musungi oyo ya malam. Pour l'année niveau, à Sangani ya solo na mobali na une bonne femme. Mais ça c'est une femme selon Dieu. Mobali na ye Bible za koloba. Lokola ye yebi yango. Et l'homme dit na kosala, akosala mwasi wana confiance. Alléluia. Parce que c'est une femme vertueuse. Mwasi oyo ya malam. Mobali naza kosala ye confiance. Et puis nini ye mwasi wana akotikalaka ata mukolo moko te kosala mobali na ye mabe. Amen. C'est ça la femme vertueuse. Akoki kosala mobali na ye mabe te. Ata makambu yango eza ndenge nini ye akozala kutu wana mpona nini po a changer makambu yango. Nazolingaka po comprendre likambo ya don. Pierre accueilli liboso ya temple balingaki bakende bazalaki na Jean balingaki bakende bakota na temple basengi bango mbongo. Mais Pierre aloba nini tala biso toza na mbongo te, mais oyo toza na yango tozali nini topesi yo na kombo na Yesu sala nini telema tambola. Alléluia. Pourquoi? Parce que bazalaki na don wana na kati na bango. Pourquoi? À cause de ce don. Et c'est ce que la femme. Alléluia. Amen. Donc, nous avons bo simba yango, bo sale la yango, bo mona oyo wapi nzambe ya solo abo sala na kati na bomo ina bilo abo transformer bomo ya moko na moko. Alléluia. Donc moi si elle est une femme, oyo azali gentille, azali douce, azali nini patiente, azali persévérante. Donc on a la qualité nyonso oya malamu okokuta yango epa ya mwasi oyo azali ce don wana oyo utie pa ina nzambe. Donc azali mwasi moko ba c'est une femme travailleuse, azali mwasi oyo azali paresseuse. Non. Pourquoi? Parce que son tanga wana même income oyo ya ndaku ye mwasi na mayele oyo nzamba pesi ye aza kosala nene aza kobakisa yango. Alléluia. Et c'est que la femme c'est une femme consciencieuse et bon manager. Amen. Alléluia. Donc c'est ce qu'est la femme. Et ça, moi, si je regarde dans la Bible, la combo ya Abigail. Moi, si oyo, azalaki moi si ya Nabal, mobali moko azalaki mabe, azalaki na mbongo ebele, mais azalaki malamu te. Tam ezalaki na mukolo moko David a tindi batu et pas na ye po ba ya koluka bazwaka mwa biloko epa na ye po bango babatelaka biloko ya Nabal tabu ba disciple na ye e baba oyo basali na ye bamemaka yango po bababe bangombe banyama na ye nyonso tu bamemaki yango po bakende koleisa bango bisika oyo bango bazalaki batroupe ya David mpe bazalaki wana bazalaki kobatela yango batikaki te eloko moko ya babe ekomela batu wana. Mais tant que bazongi na mboka na bango mukolo musu David akanisa lobi te tika ngai nasala nini nakende na kati na sika oyo nakende bakende kosenga ye mo biloko mpona biso. Mais akei batu bakei kosenga ye yango asepela na bango te alobela bango makambo yango olobela bango ya mabe. David yango aza nani donc alobi David asiliki alobi na bolamu oyo nga nasala ye boye nde aza kofuta ngai ayebisi bato nyonso tu oyo bazalaki na ye ale bosimba bepe na bino tokende na ndako na ye Nabal tokotika ta eloko moko te. Bato oyo bakenda na nzela baza kokende baye koyebisa mwasi ya Nabal oyo azalaki Abigail bayebisi balobi tala likambo oyo ekomi boye
bazako ya awa bazako ya koboma ndako mobimba donc na ye moko mwasi pe kosala nene akokufa. Mais cette femme, une femme intelligente, une femme qui est le don de Dieu, balobi nini alobeli mobali na ye lokote ayebisi kaka badisika baoyo baserviteur alobi ale butokende na bino bomema biloko oyo tosengeli komema babongisi biloko ebele bamemi David kuna na bato ne baza koya bango mpe baye liboso na bango babitango akomi liboso ya David akwei ayebisa David abondela ye alobi kosala eloko ya boye te mpona nini mutu wana kombo na ye na bala eza kaka mabe lokola motema na ye ezali kosala ye mabe te tala mpona nini okende komema makila ya mutu na kati na maboko na yo yo mutu oyo nzambe abengi donc mosi wana alobaki makambo ebele ya malamu David asali nini abi eza mpona yo nde nasali nini natiki makambo oyo. Alléluia. Pourquoi atikaki yango? Parce que cette femme était une femme intelligente. Azalaki un don de Dieu. Alléluia. Si on tango et les gars n'ont mikolo quelques jours après, je crois 10 jours après, Nabala est kokufa. Tango akufi et là on dit David asala atali mwasi na lebena kotika mwasi ya mayele boite atindi batolobi ba kende koyebisa ye andima na ye kokoma mwasi na ye. C'est comme ça que Abala qui est. Alléluia. Donc c'est ça la femme. Moi si azali oyo ayebi au prévoir azomona makambo eza koyana liboso tango musu mobala za na komona yango te mais ye awe sika azali asa déjà komona yango pe ayebi eloko nini esengeli asala nini asala. Alléluia. Amen. Ça c'est la vérité. Alléluia. Donc azali même une bonne business woman. Amen. Alléluia. C'est ce que dit la Bible. Donc azawana babi biloko ya azali kosala. Vous savez, en tout cas, sorry. Vous savez, Nzambe a permis la reproduction et yananzela yanani et yananzela yamwasi. Moi, je voudrais vous dire ici une chose. Ce que vous avez dit, cette femme intelligente, vous avez dit, c'est le don de Dieu. Il y a un que makambo oyo yoko banda kosala et kosala nini et que se reproduire. Alléluia. Donc, une bonne, cette bonne femme, cette femme intelligente, azali un businesswoman. Na kati na Biblia awa balobi azali kotonga bilamba pona bana na yebo bana na ye mobali na ye azaba me kopesa yango na ba marchand. Donc bazako kende pe koteka yango et c'est ce qu'elle était. Balobi azako sala attention na ba dépenses na ye. Asa mutu a dépense na pamba te. Voilà. Alléluia. Elle ne dépense pas au hasard. Car il faut pas dépenser. Non. Asa kotala dépense nene oye sengeli asala. Pourquoi? Parce que c'est une femme intelligente. Alléluia. Et puis, malgré que la femme kosala attention à la dépense na ye, c'est une femme généreuse. Oyo soki akutani na mutu oyo azana kati na ba besoin akosala nene akosunga. Alléluia. Soki akutani na un pauvre akosala nini akosunga. Parce que azali c'est don qui vient de Dieu. Amen. Et ça na mwasi moko na kati na Biblia. Mwasi oyo Dorcas Tabitha. Assez quoi pour la nini. Alléluia. Akufaki na yete mais kokufa na ye misala na ye esali ke batu bakende kotungisa Pierre balobi te Pierre ya koki kokufa te ya ka osala eloko moko mpona liwa na ye eloko wana ezalaki na kati na Pierre te. Alléluia. Mais demande wana atali batu ndenge baza kolela elamba oyo ye mutu apesa ngai eloko oyo ye mutu apesa ngai oyo ye mutu apesa ngai abi Pierre aye abondeli mpona ye mwasi oyo asali nini azongi na bomoi. Alléluia. C'est ça une femme qui est un don de Dieu. Azali mwasi oyo te aza oyo maboko makasi lokola soki nini non azali na maboko ya kofungwama. Donc c'est une femme oyo respect oyo batu baza kopesa mobali na ye na libanda ezali mpona nani ezali nde mpona ye. Alléluia. Parce que azali héroïne dans l'ombre. Alléluia. Ye kuna azali aza koyebana te
mais na libanda bozomona mobali aza koloba mobali atelemi bato baza kokumisa ye baza koloba nzoka ndenene mwasi wana aza na nsima na ye. Alléluia. Parce que ye nde azali le don oyo nzambe apesaki ye. Azali mwasi oyo azali koloba avec sagesse. Et puis azali mwasi oyo aza na baenseignement ya malamu, baenseignement ya bonté. akolakisa bato mitema malamu koma bato basalaka nini bakontinue kosala malamu. Azali mwasi oyo azali ya solo kotala ndako na ye. Haleluya. Aza kotala ndako na ye etambola malamu, bana na ye batambola malamu, mobali na ye asala nini atambola malamu. Amen. Haleluya. Comportement na ye ezali malamu. Azali mwasi oyo aza ko prêcher parfois par son comportement. Bandeko na ngai eza na makambo ebele. Nzamba aloba yango nalobaka toujours que nzamba aleki biso na mayele. Haleluya. Po yende kokeli na biso. Ayebisa basi alobi bozala soumise na nini na mibali na bino. Po soki eza na baoyo babongola mitema na bango te basala nini babongola mitema. Donc comportement na yo ndeko sala nini mutu oyo ayebi nzambe te abongola motema na ye. Tango mosusu kuta koteya na yo ye te oteyi na yo ye te, mais atali kaka ndenge yo ozali babi nzela ngai mpona landa yango wana. E soki nzambe alobi yango mpona mibali ebaki ezali ya solo. Donc totala ba comportement na biso tango mosusu mpe mibali na biso baza koya na bonzambe te eza mpona oyo bango baza komona mpona biso. Obalobaka nini otie libaya na tie libaya te, mwasi aza bongo te. Oh tie libaya esala nango eloko te papa, mwasi kaka na malembe ayebike nga likambo nyonso te epa na ye na kozonga na nini na malembe na kozonga na makasi te. Alléluia. Poso yokomi na makasi ekosimba te. Amen. Donc c'est ça la femme. Donc aza mwasi aza na sagesse, aza mwasi ayebi kotala ndako na ye, bana na ye na mobali na ye ndenge oyo ye azali wana ekosalaka bango balobaka kaka malamu na ye bisika nyonso. Alléluia. Po comportement na ye eza comportement moko ya malamu. Donc cette femme oyo azali don ya nzambe aleki na ye pasi nyonso na mokili. Amen. Amen. Donc ndeko na ngai mpona biso bachrétien ça nous appartient. Alléluia. Non, je suis une chrétienne. Jésus m'a sauvé. Je suis une nouvelle créature. Je suis ce don. Nazali don oyo nzambe apesi na libota na ngai, apesi na ba voisin na ngai, apesi na ba connaissance na ngai. Je suis ce don là. Alléluia. Okoki kotia vie ya bato dans la misère te. Rose n'est pas na yo te. Parce que ce n'est pas cela que nzambe asali nene atindi yo na kati na mokili. Moi si akoki kozala na ye kitoko, akoki kozala na ye charmante, mais misala na ye ntango mosusu eza na yango malamu te. Yango wana Bible eza koloba kaka na asa tokotanga yango na Proverbe 31 wana. Amen. Totangi na kombo na Yesu. Proverbe 31, verset 30. La grâce est trompeuse, la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Amen. Mais au Vandinaye, comme il est comme calvé. Alléluia. Parce que c'est la Bible, quand c'est la Bible, il est là-bas. Mieux vaut habiter, ou vaut mieux habiter avec, dans le désert qu'habiter avec une femme querelleuse. Alléluia. Mais il y a des gens qui sont bongote. Alléluia. Pour la nuit, toza yanzambe. Que Dieu soit loué. Amen. Donc moi, c'est rose à la naïo yazali. Tant que je suis sala na yeza malamute. Kitoko na ye. Et aye bayango que ekosila. Et ça na mukolo kitoko ekosala lisusu eloko te kitoko ekosala lisusu te. Omona komi ko beta masolo dans le passé ngai na zalaka ngai ba Mercedes ezalaka kotelema na yebi mona mwasi moko azalaka loba yango na tango wana ba Mercedes ezalaka kotelema lisusu te
ngai ezalaki bo ezalaki etikali kaka nene dans le passé ezalaki. Donc une femme vertueuse ayeba yango que même na public eloko nini kosalama bakokumisa ye. Alléluia. Bakolobaka malamu mpona ye, bakozwaka ye exemple omonaka ye te. Alléluia. Mpona nini? Po azali ce don oyo euti epai ya Nzambe. Yango wana Nzambe aza koloba na Proverbe 12 verset 14, une femme vertueuse est une couronne pour son mari. Alléluia. Donc moi si oyo ya malamu moi si oyo selon Nzambe alobi nini azali motole pona nani mobali na ye. C'est une couronne na mutu ya mobali na ye. Mobali pa ko sepelaka alobaka tangu nyonso tu makambo ya mwasi wana. Omona ka mwasi na ngai te. Omona ka mwasi na ngai te. Omona ka mwasi na ngai te. Alléluia. Elle est cette couronne. Alléluia. Amen. Dans Proverbe 18 verset 22, Balobi qui a trouvé, qui a trouvé une femme a trouvé le bonheur. Alléluia. Pourquoi? Azali don oyo euti et pas ya Nzambe. Même la Proverbe 14 verset 1, une femme sage à Salaranini, c'est elle qui bâtit sa maison. Alléluia. Ce n'est pas à l'homme de bâtir. Nzambatina ki mobalita ke de kotonga. Nzamba yebi ke mutatonga ke salani et ça moi si. Alléluia. Ata ko bana sako le kimoso. Alors nous avons yangei. Oh na mutu sala boye. Mais ezana ngoye. Eza moi si o yazawapi azana simaraye. Alléluia. Lelo oyo ndeko na ngai. Soki ozali cette femme te, yobe okoki kokoma cette femme vertueuse. Alléluia. Il n'est pas encore trop tard. Alléluia. Il n'est pas encore trop tard. Dieu est le réparateur de brèches. Alléluia. Nzambe azali oyo akoki kokanga ba madusu oyo nyonso ya mabe salamaki. Azongisa yo lolenge oyo ye alingi osala nini? Alléluia. Alléluia. Il peut tout recommencer avec toi. Akoki ko bandela nyonso na yo. Kokanisa te que c'est ici pour non, ce n'est pas fini. Dieu peut tout recommencer avec toi. Amen. Nzela oyo ya kokende po okoma po nzamba komisa yo oyo wapi ye alingi ezali bobele moko. Nzela ngo ezali nene banga Nzambe na kati na moko. Alléluia. La crainte de Dieu epesa na nini? Ekopesa yo sagesse, ekopesa yo intelligence. Alléluia. Et voilà tambola na kobanga Nzambe. La femme est intelligente, est un don de Dieu. Nzambe apamba. Alléluia. Yango tantoyo makambo ezobima na tantoyo eza matata. Alléluia. Ah, Bible bisoko moni tata ya boye seke na sima na ye. Alléluia. Na bona akotala bakotela mais ngabo na soko moni tata boye seke na sima na ye. Tu vas devoir vérifier soki na komona mena. Alléluia. Nzamba pambole papa. To pambola mi makasi. Merci pesa. Nzamba zongisa mingi koleka na mateya koyo. Alléluia. To beteli yesu maboko makasi. Alléluia. Amen. Ah, Nzamba zamara. Alléluia. La femme est un don de Dieu, un don de l'Éternel. Loba yosuko mwasi, loba ngai nazali kabo ya Nzambe. Alléluia. Merci chérie. Yango na ngala koma na ngami loba loba. Tell you. Osili kake, papa kana te yango. Joka pesa la pesa la kake mubale komi ni loba loba. Yo kanisne basalela ikisi kisite. Amen. Ezala po azali don. Amen. Tango nazalaka nga moko fufua mubesu mokolo nyonso. Mama koleza sala ka fufu. Soki na cheka bo ru na libumwe wo. Tanyo tokabona mwasi tango mwasi aye abandona ba malamu e komi sika malamu komi ko bima po estomac so ko kasute. Je na fufu pe kota kona libela. Alléluia. Amen.
Tant que vous avez maman Michel, si vous avez ma fourchette, ma fourchette, vous avez ma couleur différente. Il y a chocolat, il y a jaune, il y a jaune, il y a blé. Il y a un chocolat, il y a chocolat, il y a propre, chocolat. Mais il y a un chocolat. Mais les gens ont différentes fourchettes. Au monde a ma couleur. Alléluia. Parce que moi, c'est ma yéna ça. Alléluia. Wana moi si nanga. Nandi pe yo oza moi si ya mayele na kati na ndako. Amen. Alléluia. Donc bête la maman maboko makasi. Amen. Bana, vous allez préparer pour les lobes pour la maman la bino. Na sepe na ya danyo soko ya kite na dedone. Mama mona kabilo weli na ngata baka les lobes na bitu ngobi. Mais bobu yeli bino mo bifuteli no. Wapi nani? Wapi kamkela na? Mama kole wapi ye? Ah, Léon a aussi une financière qui est à la monde. Ah, il y a fil aux avances, c'est bon. Alléluia. Amen. Les gens se préparent, vous les gars, vous savez, pour la maman la vie. Alléluia. Basa ba maman moko bazali modèle. Alléluia. Ce qui biso to honorer ma côté. Ce qui biso to devoir maman respecter. Yo quand ici maintenant nga devoir maman la respect. Alléluia. Mutasake. Ya bana ko permettre ka tena muto saka na maman na yo afinga maman na ko permettre ngoto. Alléluia. Parce que c'est lui qui a besoin de pesi yo. Amen. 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 Tezi de l'osa mwana mais lobby o ko maman. Ce qui yo honorer maman na yo te. Lobby pe ko ba honorer yo te. Alléluia. Amen. Les noms de maman moko azali aza mwana mais lelo lokola aza maman bana ne peut pas honorer. Na pesi que déjà promesse. Alléluia. Amen. Amen. Tu n'as pas offrande, tu n'as pas offrande. Il y a des personnes qui ont fait une offrande. Encore offrande à ma maman, les lonas et symbole. Et ça offrande maintenant, il y a solo. Merci beaucoup. Hey,
Yesu maboko makasi. Amen. Encore une fois de plus, Happy Mother's Day. Amen, amen. Nani mokonzi? Yesu. Nani mokonzi? Yesu. Soki Yesu, betela Yesu maboko makasi. Amen. Il faut s'encourager pour te tokoba na kosa la volonté ya tata. Amen. Kebisa de kwaza pembeni sa la volonté ya tata. Amen. Zamba pambola mingi. Slogan à biso ya église ezali l'amour est limité. Alléluia. Amen. Bolingo pe bomoko. Amen. Amen. Dimanche ezali koya tozali sous na party mususu awa. Alléluia. Amen. Amen. Tozana birthday party ya Yarebe na ya grand garçon. Alléluia. Grand garçon ali kosi ya papa Jean. Amen. What is your name here? You. I'm asking you, yeah. Yeah. What is your name? It's Tanze. Jess Tanze. Alléluia. Amen. Et ça la guide. Nous avons besoin de faire makambo. Et lelo. Et ça dit que pasteur et papa Jean nous travailler ensemble. Alléluia. Maintenant là, pour l'amour Nzambe, er mokonza basa ça va tout pas battre. Amen. Moi na nga liboso abotama le 7 avril, moi na papa Jean Pierre liboso abotama le 7 avril. Alléluia. Amen. Alors moi on a dit que donc on est tombé dimanche. Et si ça l'a fait déjà fait mon roi, hein, côté maman titina. Il y a bango. Si ça l'a fait mon roi, mais les lots aussi quoi ils ont fixé ça dimanche pour alléluia. Alors plus bayaya pour répondre na invitation ya Rebe, na invitation ya Jess. Alléluia. Donc mon colon là quand vous voyez parce que va ici combien. Mais là dit que mon coffre ça déjà na 5 ans, mon sous ça cause na 2 ans. Alléluia. Donc ma basana nous alléluia. Amen. Alors donc on fête anniversaire là dimanche ça dit qu'il y a amen. Donc on lia qu'on met la et qu'on allait vous allez faire partie pour la terre birthday. Alléluia. Yepeso. Oh. Amako. Yope. You know what? Il y a raison comprendre l'anniversaire. Il y a venu les essais. Il y a venu les 4 alors soit même les 7. Il y a un baki donc là-bas il faut 5 ans à 2 ans, c'est votre baki c'est comme 7 ans, 5 ans à 2 ans. Alléluia. Amen. C'est quoi anniversaire il y a élevé, il y a élevé, c'est quoi il y a ça c'est quoi il y a maman. Alléluia. Na ba leki na ya. Alléluia. Toko fêter katina Yesu. Amen. Biso to encourageaka, ba birthday na katina iki to encourageaka na biso. Alléluia. Soko lingi to célébrer awa, oye disi biso to bokisi programme. Amen. Donc sans des amis koya, ba maman oyo ba préparer moi le ko mo ko lia na jito ko mela. Alléluia. Donc yo pesa la préparer, yela e carte, yela e cadeau au monde ko ko yela. Bango ko za mala to za na 7 ans, to za na 5 ans, to za na 2 ans. Amen. Donc yaya moi si à liboso 7 ans, moi si à mi balé 5 ans et puis jeune garçon 2 ans. Amen. Donc qui on va agiter. Amen. Amen. Mais dimanche vous voyez parce qu'on va faire âge na bango. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Amen. Alors on a invité mon bayaya nyonso tout le canal liboso ah. Bayaya nyonso le canal liboso. Bayaya nyonso le canal liboso utala. Comment? Bayaya nyonso le canal liboso. Allez, ya Daniel ya te donné Tésia comment? Yaya, you too, come on. Yeah. I said all the yaya. You are yaya too. Come on. Allez, come on yaya. Yes, come on. Allez. Bato sepela. Minele batu mwindu barabe bana mutu nyoso zo sepela. Alléluia. Yamona loba kisiko biso église. To bono ka ki di baboy. Na banzi faut ça la 3 ans 4 ans. Maman blanc, oui ça ngang. Oui papa. Bandinga kuta mokili bazo na valeur biso maman ko tala biso ka bo. C'est maman le soir. Na posa la ngote. Alléluia. Alors tu es sur le papa Jean ton moni que faut pas considérer mon colo. Alléluia. Si on a la classe à moi on va une classe à moi on va venir dimanche.
siko biso na mokolo wana tozo kumisa nzambe pour la maman na biso tozo kamate ya pour la maman na biso. Est-ce que ça ni mabe? Et ça mala alléluia. Peu importe le nombre de bakoza botala kaka nombre ba maman na siko botala bino moko ba botala oyo kutu bazali akutu ezali basili ke non ba absa bazali non ebele alléluia. Si vous avez un papa, je vais vous dire que maman a une production. Maman Colette a dit combien? Alléluia. Ok, la maman Blanine a dit combien? Alléluia. Ok, la maman Moko Soussou Meleng a dit combien? Soussou Meleng a dit combien? Ok, la maman Koula? 3. Alléluia. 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 Amen. Tala le bolingo à maman Zanango. Naïli Kobota l'émotion à maman Blandy là-bas sur la paka non. On aura décision non. Kobota Kobota l'émotion à passe non. Yo aura décision tiens. Et maman il va avoir décision. Qui maintenant il a déjà na ko accès sur té. Maman après il a 2 ans. Balangani. Tala motema ko maman Zanango nango alléluia. Biso batata to Zanango. So ba tikeli o mwana nandaku automati téléphone. On s'en place ni ko. Bibela ma za wapi? Et ça on va place la kawana. Mais nyo soso luka kaka zonga kwa ko sala musala na. Alléluia. Combien ba maman o bazana fale? Alléluia. Alors yaya na dit que bozo comprendre la souci na ngalo ko la papa na lingi lelo ndenge tozawana to ko akoloba aimons à l'égard de maman oyo ba boti biso et lelo ba komi oyo tala milai na biso tala kimbi kana biso mais tala ba mama na biso bazali so otali bango baso look like bakama frère na biso mais baza ba boti biso easy. Alors tolingi bino ba mama ba yaya na biso boko akoloba aimons vis-à-vis ya ba mama otolingi vraiment teyo kabino si banango to ya na côté ya bango oyo bango baza ba discours musu basali ba papier ko bango bano baza smart bano basali ba papier ba sur yango ba papier ba komi de la côté ba yaya et si ba koli baza na kimisi sur ba papier te. Alors to ko bana na côté yo OK ya bien. That's good. Come on. So que ça l'anglais ngamo la interprète. I just want to say happy Mother's Day to everyone. Na lingila loba esengo mingi na ba mama pona mokolo na lelo. Especially my mom. Beaucoup plus mama na ngai penza. I'd like to thank her for everything that she's done. Mama oyo makamba sali pona ngai eleki. On appelle ça merci mille. And I love her to bits and thank you. I just want to say happy Mother's Day. Vous allez calme, ce qu'on s'est fier na gauche, ne vous en faites pas, tu comprends. Et ça, edge na bino, to lingi to beta ma bakute. Vous comprenez pas yaya. Nous vous allez ga motali na misa so sala bo bonete, ça age na ye. Yo peut vous allez ga jeune, faut sala ga fier. OK. I just want to say happy Mother's Day. Happy Mother's Day. You are the most powerful woman in this world. Non, vous êtes fantastique, vous êtes vraiment. So I just want to say thank you to my mom, my friend. I love you so much. You are my word. You know that. I love you. I just want to say happy Mother's Day to every mother here. I just want to say that I pray that God increases many more years in your lives. Amen. I pray that God will bless you guys more, and I pray that you guys will prosper in all your years on this earth, and I pray that your lives are from glory to glory and upwards. Merci pour maman. N'est pas même une question dans les bons pour le 9 mois. Mais toujours respecter ça yaya mama. Nalingana loba, thank you ba mama nyosto nzamba pambola bino pona support bo pesa biso ba conseil bo batela biso banda to sala meke na ebite soki without you guys then it will get to kola then it will get to vivre especially back home de to vivre ba souffrance ebele mbe bolembe biso te bo garder biso da sama kolo bolembe opesa biso ba conseil te. I love you guys so much. Zamba pambola bine bele.
nalinkana pesa mino wa mama merci na onyo subusala pona biso ozala wana ernyo subsuto bela katozaka na ba problème kabino botele makamo bo mema biso po zaka na biso zamba pambola bino zamba batela bino onyo suza posa mtema na bino zamba koksela bino bozaka bino biso zaka bana bino bisika no subsuto kweya biso tozaba na ba problème na bulembu bozaka wana pona hotel misabiso po tozaka bana bino Happy Mother's Day to all of you guys. I love you guys so much. You guys are so beautiful. Beautiful. Zamba Pambola Bino, Pambola Bino. Happy Mother's Day to my mom. I love you. You know that. Love you all. God bless. You look beautiful. Thank you for always being there for us for our hardest time. You're always there to fight and make sure we're fine no matter what. And we just want to, this day is for you. We just want to say thank you. Carry on being there for us. God is going to bless you in every single way. And hopefully one day we become somebody so we can bless you guys in the way that you've blessed us to be who we are today. Thank you. Bino le sobi mi kitoko, buda ba mama kitoko, buda ka respect. Boja ja biso tenevi ke biso bana to za ba mistake bele trop, mais bino bota la ranate bon. Bolingi ka biso ne to za leli. You want to know about Bino. May God bless you guys so much, and we love you guys so much, especially to my queen. Not just my queen, but every mother over here. I love you guys so much. May God bless you once again. Moms. First, I want to say Happy Mother's Day to every woman in this house. You all look beautiful. I love all you all. I want to shout out to first lady of my life, that's my mom. And also second lady in my life, that's my blondie. These two women, they've been in my life since I've been in UK. Banana koma na mboka oyo. So many times. Ba mama mi balo bazaka na sima nanga tangu nyoso. Nako benda nga makutu. Na sala bodani osonga bo, na zongisa bodani osonga bo. Na ina bunda na bale, bakainga lokolo babiko bunda te. Yo beta ka bale. Allez, come on. I can't even say a word anymore. Like, the amount of time I made this woman cry made her heart skip because of Daniel. Every time it's Daniel. Azakolela mingi pona tira na mama. Malembanga te. But I still love these women because they play a big part in my life until today. I love you, love. With my heart. I'm emotion cause I feel be na pasina mama. Amen. You know. Na feel na pasina mama to benga ngamba na mama. Na eza bandi kuna ngamba benga ngamba yuma na mama. Cause all my life na pasona mama. Biso papa tika biso na back home to na mama. To year hour, then after 2-3 years, papa and mama bakabwasili all my life na pasona mama. No? I know how struggle mama's lucky. Oh, abo kula biso weight. No? So zaki weight, we all grown up na mama na biso. Na whoever goes round, ya my baby nini, she was always there for us. You know? Tutangi manda da lobaki la kendaki abaki ndatiki especially me bali ke to beba cause sa papa bana ba baba to provide that is wrong. Business to sisi ba class to sisi ba university all of us my losses to assist this share ingeta no actually prove to my heart that wrong mo yemola azongi and they make it to overview to be working. Amen. Yamana all my life no baki. Ngana zanga be mama ko zanga ke. Amen. Now wherever anytime mama be ngake I need this na pesa ka. Amen. You know na pesa ka. Na solana every single day. Amen. Na solana mama every single day. Na also na kutana girlfriend ngate ba have to speak to mama. You know?
and no worship before. No. Nebi loko apas nango banana ba. Yauna barake. Mom. And she's so beautiful. I love my whole family. And they're nice to me. And I hope you Mother's Day. Come on back. You're wonderful. Go back there. Oh, that's good. And allez, come on, boys. You're gonna leave them there. Speak to your mom. Say something. Come on. That's your mom. Tell her you love her. I love my mom. Wow, man. That's good. To better you small. And you go by the big boy. I would like to say Happy Mother's Day. Thank you. I really love my mom. She's been there ever since I was born. She's helped me through a lot of things. So I thank her. Happy Mother's Day. Vous avez une émotion. Bana mi bali mi bazana une émotion pour la maman là-bas. No, fantastic. You are fantastic, boys. Come on. Happy Mother's Day. Amen. Oh, thank you. Amen. That's it. Now, all the girls come here. The princess, the beautiful girls. You can come. Come here. Huh? Tam sa ko lubana. Huh? Okay, fair. Yeah, this is say something for Mother's Day. Say you love your mom. You don't love your mom? Where's Fifi? Yeah, say I love you, mommy. Princess, you're right, yeah? Okay, you have to say something to your mom, yeah? Good. I love my mom because she's the best mom and she helps me with my homework. Happy Mother's Day. She helped me to do what? All my homework. Eye bani papa Shannon. Eye bani mutaeda kanaye. Okay, allez, Emilia. Happy Mother's Day to all the mothers in this wonderful church. I hope to be a mother like you, strong, loving, devoted, inspiring, wonderful and cool. Amen. Happy Mother's Day to all the mothers out there, whether you are past, present or soon to be mums. May your day be filled with love, joy and laughter. God bless you. I love you. Good. Better maboko makasi mwana. Celebrating the amazing Mother's Day. You are the best mom I've ever had and I love you all. Whether you're my mom or whether you're not. Whether you're here or whether you're not. I'm saying thank you to all the mums that's helped me through my life and all the mums that's been with me wherever I were. Thank you and Happy Mother's Day. Princess and the prince. Let my God bless you so much, yeah? Alléluia. Bana va exprimer oyo makoya ko exprimer na corona lelo. Alléluia. Papa Jano Yaka. Il a dit sur papa. Oh. Vous savez tout exprimer, ou vous savez tout exprimer. Alléluia. Papa on se dit le bon anité to représenter maman. Amen. Ok, to bana papa Jano ayo ba lo ba moko pona ba papa te ba maman. Alléluia. Précis à kolobeleke bele. Happy Mother's Day.
Solo ma maman, il faut te payer bien merci. Merci pour la montée, ma monnaie, oyo bozana yango. Soki Nathalie atanga imoko ninga nazalaki mwana. Makambo na sala kaka mama muka kwa ndima yango. Na loba yango déjà awa. Nazalaki tellement mobulu que natanga moko papa nanga lembaki ngai. Alobi bima na ndako kende. Na kenda mama nanga zalaki te azalaki na voyage tango mama ye atindi baluka ngai alobi esi bakamara nanga babenga ngai tango babengi ngai na ye na ndako mama atuna ngai te oza kosala mokulu boye mpo na nini oyo nyonso oyo osalaki boye mpo na nini mama atuna ta eloko moko te eloko ayebisi ngaka alobi oyoki koma mama aye yo ye te tala motema munene oyo azalaki na yango. En tout cas, je ne peux que vous dire merci. Nayebi que oza ko supporter ya mingi pour la bana ya beaucoup de kosala yango. En tout cas, merci mingi. Et spécialement na oyo ngai moko. Encore une fois merci pour la support na yo. Merci pour la oyo nyonso ozali kosala. Kaka pona ngai te, mais pona libota. Merci mingi. Amen. Alléluia. Vraiment, tu as tout ce qu'il a vu, maman, mon père, alléluia. Maman, ce qui va dans ma maman, les qui savent n'est pas tes amours colons, alléluia. Naï, le col appelé papa, et si la bandée est à Colomba, encore une fois de plus, Happy Mother's Day. Tout les gars, alléluia. Oyebi, ce qui est ngomba pour les autres exister. Et ça pour la maman. Alléluia. Naza parfait, naza pia kokokate. Alléluia. Baere maloba, mais malgré maloba ngai, malgré berer ngai, bozana bozo supporter ngai, bolinga ngai, bobenga ngai papa. Alléluia. Et c'est pour on a surtout en tant que pasteur papa na kobosa na moti. Zamba papa la binonga maman. Bon continuer kozala na bolingwana. Bon continuer kosunga lingoma na Nzambe. Bon continuer kolingana pino na pino. Amen. Et to ki mateya bozala kaka ndengwana Nzambe ko pambola bino mingi. Amen. To meteli Yesu kaboko makasi. Ya bozo ki doa. OK. OK n'était parce que tout ça na fait ya pour la clama. Alors tout ça ka soba mama bango moko. Ba mama tango zona likapa koloba opusa ni boso awa. Oya koyebisa biso nini bolingo yebisa biso okotelema maka bino nyonso ata bino nyonso koloba te otelemi awa tomona ata bino après ba oyo bakoloba balobi tokomisi nzala kola te yango kama koko Yaya mama yaka Happy Mother's Day. Thank you. Ngai ngina lobelo mo ke leo na bandao na bandao na bela mingi tangu na beli maladi teme bandao e bana vraiment na bandao bala pa ko na biso mama biso zaki na ndako na e pa mobali na e si Marie yo lokola ozotika mwana boye soko zangi mondo yo partout yo kota kati na baba biso to yo bambo mabanga ali mama biso place wana ayokaki bazwi ngai batiki nga pa mama na biso place azalaki na libala na ye na kondi maladi eyebana te mama tali ngai bwalobi sikoyo na osala nini na memona banganga ou bien nasala nini bazongisa makila bazongisa mai mosisi ezomona na te ndenge nini bongo sikoyo nasala nini amemingi eglise ya liboso amemenge ezalaki ya mama tumba tobandi kokende pa mama tumba na kitambo tobandi kokende ete ya mosusu omwana so tike eza te bokema kono moko mosusu boye tovandika pa mama zaki pa mama bo tomona kaka bato mo bayi kokota groupe d'évangélisation neka basala na kisasa ayo kota bakoti tango bakoti na mama moko mama pa ya bibango tofandi tango tofandi na mama moko batei basisi namona ka mama talinga abi na mabi Micheli namoni batei na moka komba Nzambe kuna pe tozokende komba Nzambe pe komba Nzambe namoni tokenda oya pembeni lokola ozobela ngape na sala nini na ka mwana na kina mama kena 80 ngape na sala nini ngape na ndika mama
to comme ko kende oya pembeni to bandi ko kende nga muna konda ki mama ko santé bandi kozonga ta muna bandi ozonga mama ba vandi singa kaka boye abina Michelle nzambe lokola bikisi yo nga Marie Kundi buzoba na boyango nake nini cours biblique na Kasavubu ake cours biblique na Kasavubu ngape na bi mama ngape lokola nzamba bikisi nga boy na mona ngelo no selete na oyembele kaka ngape na bomona nyoso tona na 80 na koti choral na bandi ko yembela nzambe donc izaki grâce à maman donc bazwinga ibakena ngapa mama soki mama zala kite banga bakena ngapa mama ya mwana. Happy Mother's Day. Thank you. Amen. Happy Mother's Day. Thank you, maman. Tout ça pour supporter. Amen. Takati na l'église, atakati na bandako, tout supporta na kaka. Ata makelele ezali kaka mama mutazala liboso mpona kokanga makelele. Amen. Papa kokotomboka kokosala eloko soki eloko nini mais soki mama atelemi kaka alobi eloko wana nalingi yango te omona kaka likambo wana papa omona tetetetetete oyo papa likambo wana esali nini esili elinga okende molayi omona ekatani omona mpe makambo nyonso ebongi biso kaka bamama nde tokangaka ndako. Polika musoko ezoya bonde papa jana te to kaka mama soka te na ibisika bi nka na mona likambo yo ndenge ezoyela eza malamu te okate yo ka papa te yo mona nga abinga nazo mona oyo zo mona te mama mona ka oyo papa mona ka te mama mona ka musika eza lokwa toke na bible lokwa na Naomi na Ruth paso ki aboya kikolanda Naomi mais Riti asalaki nini alandaki Naomi Riti azalaki komona musika bon mbanda na ye amonaki musika te yango wana amoni mbanda na atikalaki bon lipamboli ya Riti ezalaki kodépendre na nsima ya Naomi yango wana akangamaki na ye yango alandaki ye ti place ayesaki ye nzambe na yo akokoma nzambe na ngai peuple na yo akokoma peuple na ngai akomi peti na mboka wana vandi ake kokutana na Boaz ayebisi ye kolongwa musika na bilanga na ngai te vanda na baserviteur na nga kati na bilanga biso nde bamama mtotonga ndako tovanda nde kati na makona nzambe biso tovandi kati na makona nzambe bana na biso bakokola malamu ate éducation ya ndako ebongaka kaka na mama po papa le akoyabo omona makambo so elingaki eta na moi papa ayebeloko ayebi eloko te so mpo bombi yango eleki na moko ata soki mpo oyebisi ye aoza ne solution te azotuna yo lisusu yo bongo yo sikoyo yo olobi abibana na yo yo olobi nini okomona mosusu kuta aloba neti yango alobaka te ata oexplike ye yango ndenge nini okomona vandika kwete okanga na bi yango yo olobaka te kaka nga otikelaka nga bana ngam na botai bango nga moko afandika na bibongo sikoyo olinga naloba nini ozomona mama te biso bamama tokangama moni siko tovanda mpe na makolo na nzambe lokola Riti avandaki na bilanga Boaz yango azwaki lipamboli na ye epai ya Boaz donc tovanda na makona toningana te lipamboli na biso mpe eza kati na oyo awa soki okei kuna mona nzambe lelo ayaki aye kiti no ofandaki ayeba oyo oza te lipamboli ekei yango tokangama kati na esika oyo tovanda be awa na esika oyo yango na lingana aloba moke yango wana Happy Mother's Day. Nayaki pamba nazwi lilobaka ana kati nisiko na nzela ya kosunga biso oyo azosunga biso mikolo nyonso kama jano. Amen. Elo nakani mingi ya motuya na Proverbe 31:10 nde papa jano mtu kote ya biso awa. Ayabi na biso nani akoki kozwa mwasi ya motema malamu. Likambo eza munene. Mawa na biso po ba mama nso batakati na we esika te. Eloko esunga makasi balobi motema malamu. Elingo loba na kati ya motema malamu bandeko okosala kutu memi ba miracle ya ndenge na ndenge. Mutu surtout mama na beti sete na ba mama ko eza mokona biso ba mama.
soki motema na yo eza malamu te na kati ndeko na ngai nyonso kosala eza pamba na nzela motema malamu ndenge nzambe moko azoloba esengo na mobali oyo akozwa mwasi motema malamu asukisi yango ntina suka alobi mwasi wana aleki kutu memi or na valeur biso nyonso toza toyebi valeur ya or ndenge nini bato bazokufa mpona or mboka na biso lelo Kongo soki bato bazowela yango eza mpona or yango bato nyonso miso eza kuna elingomba eza eloko ajete me nzambe alola alobi ke mobali akopambwama na mwasi ya motema malamu mwasi wana aleki memi valeur ya or donc mama toza bato oyo efenge na biso bamama tozala motema nde ya malamu na nzela motema malamu bamama tokosunga bana na biso na nzela ya motema malamu bamama tokolinga mibali na biso makambo ezangi ndako te baproblème eza partout komona te ya yo eleki ndelo yanga nde nakoki te suki awa te biso nyonso baproblème ezali me motema nzambe apesa yo mama motema oyo nzambe alobi ke motema ya malamu alobi mpona bapapa te bamama soki oza na motema wana ate omoni babango oyo okokokwea motelemi ozwi décision papa efa bima na ndako na elingi suki omoni te me lokolo oza mwana na nzambe oza na motema malamu ntango okofukama oyoki nzambe ayebi so kolingi osali yo oza mama mwasi amayele atongaka ndako mwasi okoza motema libanga te oza na motema libanga motema makasi soki ozopardone mwana na yo te mobali na yo te ndenge opardone bandeko tozokutana lingomba eza na ntina te bandeko nanga mama kotikala mama toyebani na kati na bandako bapapa ndenge papa jano nzambe apambola yo nzambe amona yo papa na nga mama aza moto aza mosungi biso nde toza basungi ya bapapa ndenge mama koleta uti koloba bapapa bamona kiloko te mobala atatangi bakambisa atakoma ingénieur ata aza président mwasi aleke na mayele ata uti kozwa mwasi wana mofo ya village mwasi wana atanga te mwasi moto akodirige mobali mwasi atanga te mobali atanga mingi me mwasi ababebisi te papa awa boye te kende boye papa oyo kosala te sala boye soki mobali wana aza mobali ya mayele azoyokela mwasi ne papa jamalo bato bakomone mutu munene na conseil oyo azozwa na kati ya ndako bamama tokangama na nzambe ate ozalaki soki ndenge nini biloko ezobima na kati na lingombo eleki makasi mingi likolo papa na biso azosunga biso na liloba moko ate ozalaki na motema ebende ate ozalaki koyiba ate ozalaki na ekobo ate ozalaki ndoki ate ozalaki soki na bagere alolenge nini bandeko tokita tozonga na makolo ya nzambe tosabasai na nzambe biso bamama soki tosimbani lingomba na biso bokomoni Happy Mother's Day, mama. Nzamba malamu. Toza ba mama, toyebi ya motuya o nzamba pesa biso sagesse wana. O tozo sala musala makasi lelo bana biso ba témoigner. C'est makasi. Amen. Merci kozala ba femme sage oyo toza lelo. To continuer kozala yango na ebeza facilité. Po mwako na mwako ayebi biso ba mama toyebi eza facilité pour na famille bien toza na bango na bana na bandeko mais mama zalaka toujours mama motema monene ata ndenge nini komikitisa kobongisa kozwa solution. Happy Mother's Day. God bless you. Amen. Amen. Eloko esepelisi nga nzoka biso bamama tozalaka nde bamason eza pazwa lokumu. Nazopambola nzambe mpe napamboli bamama na ngai nyonso na kati ya génération de vainqueurs. Nalingi napesa bino merci na kitoko nzambe asala bino na ndenge bozosupportenga mama paster lelo soki toza lelo mpona bino bamama bozotala mabe na ngai te bozotala erreur na ngai te mais bozotalela nzambe oyo abengi biso nyonso tosalela nzambe yango nalinga napambola nzambe mpona bino nyonso tosalela nzambe tokontinue kobanga ye tozala na bomoko soki mbebe ezali tovandi tosololi tokei liboso mpona yesu wana nzambe apambola bino. Amen. Comme il fallait que Dieu soit alléluia. Et pas pour les missions. Alléluia. Nabanzi maman pasteur le la maman la carte na lingomba. Donc lingomba on peut souhaiter yo happy Mother's Day.
continuer kozala na bwana wana pe continuer kosimba bamama nyonso kozala na bomoko eloko eza important yango wana na kati na bomoko tokende liboso bafrançais babaka l'union fait quoi la force. Alléluia. Alors tobeteli yesu maboko makasi mpona mama wana biso tebozela tokondela mpona bino ata miniti moko tokobondela mpona bamama bana totelemi nyonso tozali tozobondela mpona tia na bamama tokosenga grâce ya nzambe faveur ya nzambe aza mama na yo ndenge olobaki maloba wana maloba na bolobaki mpo na koloba ngo sikoyo likolo na bana bamama pardon bopambola bango na kombo na yesu lokola bamama na biso tobondeli dans le nom de jésus kolo tosesisaki opportunité ya lelo mpona kocelebre Mother's Day na kati na lingomba na biso lisanga na bamama. C'est vrai bango nyonso bazali ate me oyo bazali awa barepresente bamama na biso nyonso libondeli na biso ezali ete osala bango don ndenge yo lobi mwasi ya motema malamu azali don oyo euti epai na nzambe yawe libondeli nanga ezali ete mama moko na moko azala don kobana na mama pasteur yawe na bamama nyonso batikali mama Jano, mama Blandine, mama Nsele, mama Michel, mama Colette, Coco, mama Fifi, mama Élysée, bamama nyonso tozanga na bango ya nzambe kolona bilembo sala bango grâce bazala mitema malamu ya solo satana koya kwa lona mabe na kati na bango toboyi mabe wana tolingi mabe wana te na mitema bamama na biso na kombo na Yesu sala bango bazala mitema malamu yawe oyo bayoki lelo elongwa te na kati na mitema na bango nzambe mama nyonso ayebaka azali don euti epai na nzambe mama nyonso ayebaka aza na voleur ayebaka ke biso bapama tozokonsidere bango bana bazokonsidere bango mpe mokili oyo ezokonsidere bango ebongo yo moko nzambe ozokonsidere bango yango wana ondimaki ete ozwa mwana na yo moko Yesu abotama na mama Maria abotama na mwasi c'est parce que okonsideraka mwasi makasi koleka yango na nzambe topamboli bamama na biso topamboli bango bakende liboso bafonga baza basolution bazwa kimia na bomoi na bango na kombo na Yesu bopambama bobonga bokende liboso misala na bino epambolama nzambe apesa bino sante malamu lobiko kimia bandoto mabe etika bino na kombo na Yesu Masiya baprobleme ezala mosika na bino na kombo na Yesu Masiya bozala bapris de 20 likolo na makambo nyonso na kombo na Yesu topamboli bamama nyonso topamboli bana na biso nyonso oyo basalaki badiscours mpona bamama na bango topamboli bapapa nyonso mpe topamboli journée ya lelo culte ya lelo toselebraki yango mpona ntina na yo ozona lokumu likolo na nyonso na kombo na Yesu yawe natiki moma oyo etika na maboko na yo tata wana tokomi na suka mayanga na biso topamboli yango wuta obandaki na biso bokomi na biso na suka topamboli bilei tokolia ezala beni jus tokomela ezala beni au nom de Jésus topamboli service onenge bandaki na ebandeli kino na suka etape nyonso topamboli yango offrande ya lelo dîme ya lelo topamboli yango mpe topamboli semaine mobimba kembo lokumu masanjoli ezonge epai na yo na kombo na Yesu banso tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen, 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 amen. Happy Mother's Day again. Amen. Vraiment, et c'est momi, alléluia. Et tomoni, combien? Maman Elisa Pamboli, pardon, maman Fifi, Mangaya Pamboli, ma maman naye, na maman Punta Oyo, donc nous sommes se préparer, tout alléluia. Next year, les sous na Mother's Day, tu vas se préparer. Alléluia. Donc, on va faire un événement pour la copambo la maman la biso. On va préparer un cadeau pour la lokumu ensemble. On va se rater sans des amis que tu as na birthday ya Rebecca na Jess na Oyesika. Tous se préparer pour la lokumu ensemble. Amen. Amen. Na bandi siko to comme na biso na suka. Maman avant Jano. Biloko nga golier ça déjà déjà. On se aussi les déjà là. Donc on se suka biloko. Tobanda kolia pour le lokumu ensemble. Kolo apambola biso mingi bozwa kimia pe esengo na nzambe za la kati na bino. Na bosani te nazo signaler sur que le 21 tozana mokolo ya Pâques. Alléluia. Ista na biso na le 21 semaine ko tanto comme vendredi bana bazwa congé à 2 semaines pour la Pâques et le 21 tokozala na Pâques na biso toko célébrer Sainte na Oyesika. Alors na sengi na biso vraiment
tolia tosepela kozala prese ke biloko bayena koza mpona biso nyonso yango babengaka agape lingi koloba tozobuka kwanga lisanga agape lingi koloba tozolia lisanga mpona kolakisa amour oyo nzambe alingi kati na biso kokende te lia mela mpe sepela mpona lokumu na nzambe apres ya briola ya kotiela biso misiki awa lokola tona modeste tokobanda kobina tokosepela biso nyonso lisanga kolo apambola bino mingi apambola mpe bana na biso mingi koleka na nkombo na Yesu amen.